Mariage civil ezokenda bien, épisode 1, épisode 2 eke bien. Nasi bomona déjà casting déjà oyo naosepela nango, surtout na lopango oyo, Paco Décor. Nayebaka moko oyo tozala nango na théâtre na kala, Mike La Duchesse alongwe mpa na bango, babengani Mike La Duchesse epa na biso kofanda. Esala mabe te. Esala mabe te nde olobi. Oyo moko aloba yango mpo kaka motu moko ayaki koluka abimisa théâtre place ekundamaki, azala lokola Moïse na biso na théâtre ya kolongola théâtre na Égypte. Ya omema bango na Israël, na mboka elaka. Na terre promise. Na terre promise, mboka elaka. Nabengi bojo likelemba, mais Pelvi ayaki koboma mbota likasu, ayaki koboma système ya likelemba, asali Belvi TV. Donc bokende mpenza, botala Dans l'ombre de mariage, titre yango Dans l'ombre de mariage, mariage civil. Omona non, ezolakisa ke Belvi na pembe na ye aza na bato baa na mitu. Na baobsèques ya Veshaka, surtout ministère ya Culture des Arts, faut bakotama na bango, alelama na honneur. Après yo etaki communicateur ya Belvi Kanela Patrona, ozwaka temps ya kosala promotion ya bafilms, mais moto azwi temps ya koleka na plateau, ya kovanda na plateau mpo akota na vie privée ya moto. D'après yo, osali yo no ndenge? Belvi azalaki motema malamu mpe bandeko na ye, Sila aza motema mabe ya bandeko na bango. C'est que Belvi moto azali koimpose mama kabela biso to mayele mikuse, akosonyele biso ndenge nini? Mama apesaka motu na motema na ye oyo asepeli. Shamazulu, oyebi nzembo Shamazulu? Nga bato nde babangaka nga, ora yango ebangisaka bato. Nga bato babangaka nga wapi na biso vérité, bato babangaka nga. Mais tellement aza Shamazulu, kento kimutema mabe tonda ye, moto afandi na plateau na rage contre Belvi, bapropos moko aoteni contre Belvi. Belvi asala nini? Est ce que mama Olive, ndenge aza na bato oyo asungi na Congo, ezaka bacomédien te? Mponi biso toya bamatala na boye, so nabimisi bafoto mosusu, bato mosusu baotya minoko ya bana ngo. Est ce que Shamazulu na vie na ye esakabela motu ata 50 $? Azwango wapi? Azwaka te. Azwaka. Azwa wapi? Ana chaîne YouTube. Azwaka malembe, bomonaka te abatre. On arrive chaka. Na peso pute na ye moko. Te, problème te, boye omonaka te bato bakokana na vie, bareseau otali bakokana te, chaka fort. Mais so mama Top akei kuna, anozanga bafilms mosusu te. Wana. Mama Top. Nano nosanga Shamazulu. Yo mona mama Top ndenge ajoua. Très bien. Ya Nicole Ebakata, omona ndenge ajoua. Très bien. Bamilololeka, bomona nde bajoua. Très bien. Neti babiso bo bisika towuta na nde tokómi lelo, so tobai totya lolendo, totya lolendo. Ndenge Shamazul mpa alekaki na émission na bapropos mwa bien te mpo na Bellevie, atika. Badeblokane to deblokane, mais lisolo moko obiki bazobanga nani azobanga, parce que toyebi kaka kuna na sb moto azwaka mama eza Therese. Siko seke Therese moto azobanga. Ya Nicole ajoua mpe kuna, so otali botala video bafoto ave chaque obotala bavideo. Mike bokoyede biso. Botala. Biso bavideo. Etelemela ave chaque année, ando otelemela na baresi. Ndenge mo eba match ya bafoto. Nabi ntango baresi atelema, natala pato ya tisi, omona esala nini, esalaka boye ti, surtout bandeko ya théâtre. Nalongola oyo bachroniqueur, bachroniqueuse oyo ya bamafinga bazala na babako wana, yaka oreka te, bon, basere na biso wana. Ekozala na nani? Cinq artistes. Dina na la Douce. Dina na Douce. Nazwi Sara Masiala. Sara Masiala. Nazwi Belinda. Belinda. Nazwi Theresia. Nani? Caroline Mikolo, Caroline Likolo. Yeah, Caroline Iko, maman je te salue. Na TikTok. Na biso tapoter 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 na TikTok. Les trucs. Oh. Caroline Iko la pesi yo mbote. Je te salue mamouche. Eh ah Caroline Iko. Ma maman chérie. Maman Jeanne. Maman Jeanne. 5 ekoki. 5 ekoki. Mais obosani moto. Olobaki 5. Bakisa minute 2. Eh olobaki 5. Nga na 5 bakisa na 2. Te, respecte la parole. Olobaki nazo soutenir sœur na nga. OK. Par rapport ngai na préféré na soutenir ye. Mais s'il a pas azaki sœur na yo. Ngai na préféré na soutenir Bellevue. Otuna sute na kati ya bela pourquoi? Nga alinga bato ya fier makasi te. Omoni moto mosusu aza hypocrite. Hypocrisie elakisaka kaka na elongi. Biso ya mikolo tokola. Hypocrisie elakisaka kaka na elongi. Sikoyo azobenga te mpo azela yo obenga yo otuna ye. Atia meli balakisa bato. Omoni nde obenga ngai na tia na filme. Ngai nga bato ya lolendo te. Oyo Bellevue ayebi kopesa motu valeur, ayebi koconsidere motu. S'il ayebi koconsidere motu te. Oyo ezalaka important na vie, même teka nde oza boye. Soki place ozali to place oyo ozolinga okende to place ozali, soki considération eza te, voilà. Bazoconsidere yo te, okonini te, ozokolinga. Na obenga te soki mamisa atie nga na filme te, na obenga mpo aza simple, sympa, gentil. D'accord. Ape conseil na de bato. Na Shamazou na ya Anne. Ezozala bien te. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Voilà, c'est le temps, lembeli piqué par machette. Yo, y a quoi là-bas? Non, ben David, Miss Bobi, ma transparent. Merci à nos abonnés très chers, fidèles internautes, Balandia. Ba différentes chaînes oyo bozali bakoki kolanda Teka Super Maestro, mwana ba mama, famille Libota Télévision, Jemima Ibele Télévision. Pourquoi pas bokende bo rappeler coup d'œil na Teka Super officiel, donc tout divertissement, théâtre, musique, documentaire, télé-réalité, bokozala à jamais dessine na ba chaîne na biso nde tomesana toujours kopesa bino bilei ya mokolo na mokolo. Là, je vois directement notre autorité morale, Bellevue Kandil, la patronne, maman chérie, Alpha P Omega de l'écriture, Yaza Coltan Manganèse cuivre diamant forêt équatoriale, Parc à Virunga, c'est Bellevue Kandil, la patronne, donc mariage civil est déjà sur Bellevue Kandil et télévision. Le Bizaki, premier épisode, le deuxième épisode de tout ça, le 1er février, donc bye bye, mois de janvier, tu es raté, janvier, ça va 70 jours, to 80 jours, pour ndenge umelaka, bato ba comprendre yango te. Voilà. Quand on dit le boulot m'oblige, le boulot m'appelle, dans les mêmes au fin faut tokendaka po na kopesa bino toujours bilei. Tolali tolamuki, ba sortie médiatique ya bato ebimi. Ya Anna ye wana na télévision avandi pour insulter encore notre patrimoine, notre autorité morale Bellevue Kandil la patronne. Ça dit à quoi? Na âge ya Anna, na âge ya Bellevue Kandil la patronne. Si réellement balingana raté, oui, pas de problème. Mais jusqu'à ce, na ma point honte. Ya koya na vie privée ya mutu na télévision pour étaler vie privée ya mutu, c'est inconcevable, c'est absurde qu'on se le dise. Voilà, na bangi na fana nga moto fana luka noko, parce que noko nde ne mutu asalaka kinzonzi ya famille pour tozwa temps ya kopanza pena nteke par rapport Sankara ya famille Libota na noko le bosa studio et ça la suki toko. Donc voilà, merci beaucoup na famille Libota Paris, famille Libota Londres, famille Libota États-Unis, famille Libota Mokili Mobimba, famille Libota tout entière. Je vous aime énormément. Bon, moninga moi 2 3 4 jours nazalaki vraiment na médiate parce que J'étais aussi malade même. Maintenant Nzambe apesi moi toujours courage ya kosala bino toujours mosala. So cameraman nanga Exode aza ensemble nanga apesa ngai vraiment plateau nanga panzi nanga nteke pona temps ya kopanza nteke na invité nanga na kombo ya Noko Prince Luamba Papa Lutumba. Ye aza scénariste banda banda koma koma. Bonjour Noko. Bonjour TK Superfi, bonjour na ba différentes chaînes boata la biso. Voilà. Jema Ebele, famille Liboto officielle, bato bolo na biso. Bo s'abonner, bo liker, bo partager, bo commenter, bo consommer ba vidéo, eza façon ya ko soutenir biso. Bo comprendre nga santé eza par rapport à grippe. Eza bien te, grippe ezo déranger nga, ba fièvre et tout ça, mais toza obligé ya ko ya liboso na bino par rapport à ba respect topesa ba bino. Pour na kosala moi ba recadrage. Voilà. Na ba anti-valeur ou bazo détruire théâtre ou bazo diviser théâtre ou bazo bossa na théâtre ou to betela ba makolo. OK makolo soki makolo théâtre oyo balia biso ba l'art à l'époque. OK. Théâtre to monela pasi. On se met président Bilamba. Lelo yo o sous la président Bilamba, sous la président ba basket. Ah. Ok, tournage boye, ba, avant nga tatu kalombo. Amemi sio tala ba costume ebele. Ok, nde to répétition papa lobo boye. Mwana ya na ye petit Jean. Apesi mbote, petit Jean, mwana ya papa René Molinga Kimbateke. Hier ale na répétition te, surtout na ba après-midi wana, pour biso to répéter après-midi. Surtout na tanga na après-midi, hier ale répétition te. Je me souviens nga ba uniforme ba 17 heures. Mais na rôle ba tie. OK. Toke ma ba théâtre wana. Nazala là pour leur répondre. Voilà. Pour leur recadrer bato mosusu oyo bazoboma théâtre na biso. Merci na famille Libota, base ya Londres, maman Claudine Bokatola, maman José Lusadi Sula, maman Chera Mwasi, maman Véronica Anouchi Bongi pour na bosani te na Allemagne kuna, maman Louise Junior Nzambe ya ba maman Allemagne na Paris kuna na moni bébé Chico mannequin ya monde, Adricha Montomètre, Beba Zibeba, moi à Londres. Merci vraiment na maman Sakina la grande dame. Merci na PTK, merci na la patronne à Belgique Kandi. Voilà. Salam oazo sala ya makasi pona culture na biso. Merci beaucoup Noko Prince Lomba. Merci beaucoup na pesi restaurant ya maman Mbote, na pesi bureau ya maman Mbote, na pesi ndako ya maman Mbote, na koti na cuisine, na pesi cuisine mobima Mbote, na pesi basani Mbote, na pesi salon à manger ya maman Belvi Kandi Mbote, na pesi bilamba ya maman Mbote, esika ezwami bilamba ya maman oyo elatisaka maman, ebimisaka maman toujours Mbenzolo. Prince Luamba lelo oyo kotala théâtre ndenge nini ezokendele? Ouais, na préféré mingi na banda na promotion, hein. Ouais, promotion nozuya. Non, ya promotion. Ouais, théâtre nde na toloba awa. Théâtre na biso eke bien te, eke mabe. Par rapport à bato oyo ba olinga ba détruire théâtre, ezo za vraiment pasi. Au moins lelo yo ba ivoirien lelo yo musala bango théâtre la bango musala ba sala ekenda liboso. Voilà. Bato ba s'inspira na musala na biso oyo, ba Nigérien même ba s'inspira na musala na biso oyo, ba Tanzanien, ba pe belé, ba Camerounais, ba pe belé oyo lelo yo bomona lelo yo ba film na bango zoleka na ba A-Place. Eleka na ba chaîne minene. Alors biso au lieu toluka tosala effort, tokoma pe kolekisa biloko na biso na ba A-Place, mais tokota na ba distraction, tokota na ba biloko moko boye oyo eza na mitu na makolo te, ya koyaka na mitema mabe envers bandeko mosusu na théâtre. Yango moni place théâtre na biso ezozonga nsima. Voilà. Alors, au lieu tosangana, toyokana, tobongisa, toyeba ndenge nini tokoki kopusa lisusu mosala na biso oyo ba fait papa Titenge sana batikela biso, ba oyo ba ebale mondial batikela biso, ba mama Ewaso batikela biso, baza ebele, ba papa Kwedi, ba papa Inga, ba Veshaba, bato oyo ba icône oyo babunda, ba mama Nzita oyo babunda po théâtre na biso ekoma ti na place moko boye likolo. Ye biso tobebisa ba effort oyo tout bato wana basala. Voilà. Malgré ba ene mosusu batikali lokola ba mama na biso Moseka oyo aza na poto. Moseka oyo asimba te, Moseka aza na poto. Poto, voilà. Ba Papa na biso Musa, ba mama Kimpala, ba ve Masumu, ba enebele batikali ba ba mama Linga, ba Masasi, ba mama Bomengo bani tout ça. Ezozala soni mpo na bango ya omona mosala oyo bamonela mpasi, mosala oyo badefa bacostume, mosala oyo babeta makolo. Lelo oyo biso bato toluka tosala relève ya mosala yango, mais toza ya kodétruire so mosala yango na baantivaleur, bato bazoyeba so importance ya mosala oyo te, bato baye kodétruire théâtre, baye na division na théâtre. Nga tina loba bongo, nayebaka moko oyo tozala nango na théâtre na kala. Mike la Duchesse alongwe epa na bango, babengani Mike la Duchesse epa na biso kofanda. Esala mabe te. Esala mabe te nde olobi. Oye moko aloba yango, asala documentaire na aloba yango. Oh, nabi nanango na kala babengani ete epa na bango, osala erreur mo bapara basiliki, bapesi yo punition, babengani yo. Vraiment. Arriva bato bata so epe ebele na poto, oyebi punition, babengani yo. Eya na bato mosusu mondo. Kolachasi babenganaka ye mpo balingaki te asala théâtre. Ah d'accord. Tellement azalaki na souci nango, ezalaki passion na ye, ndenge ofana lipa na biso, tofana na ye, tolela esika moto okabola lipa, amour wana tolia mpe fufu esikisani moko, amour wana, amour oyo ezalaka na kala. Omona Jani Frai ake kofanda epa ba Christian Peti. Voilà. To Apo Firenze ake kofanda epai ya bajani. Voilà. Bomona Gabriel ake kofanda mpa bazena, to Ebakata ake kofanda mpa babijou. Bolingo wana oyo ezalaka ya kala, lelo eza wapi? Nga nanga kofanda su pa epa ndeko ya théâtre. Voilà. Azobanga. Est ce que ndeko ntina ofala na ye eza mpo na amour ya solo? Ayambi nga, abanga meme kolia na ndako. Lelo esalema te. Mamu nazoyebi biso, ngai naumeli na mosala oyo, nabandi théâtre, nalingi na noir blanc à l'époque, TKM, toyaki na ba 4 chaînes, chaînes si je me trompe pas. Amour wana lelo eza te. Pourquoi? Mpo na nini? Mpo kaka motu moko ayaki koluka abimisa théâtre place ekundamaki, azala lokola Moïse na biso na théâtre, ya kolongola théâtre na Égypte. Voilà. Ya omema bango na Israël, na mboka elaka. Na terre promise. Na terre promise, mboka elaka. Voilà. Bellevue na démarche oyo asalaki, lelo fo azala victime ya mitema ya mabe envers bandeko ne ya théâtre, oyo mpo apesa chance na bandeko ebele basala chaîne. Po théâtre na kala toyebaki ezalaki kaka ba SCP, ba Top Vision, mo Eco RDC ye, ba le Jean Kuba. Tozali na combien de chaînes? Tozali na combien de chaînes? Mais mwasi moko boye na théâtre atelemi, abi te, fo tobimisa théâtre mpe tozali ekóma mpe na biso, tokóma baproducteur, baproductrice. C'est acteur, actrice, azoproduire film, aza na chaîne na ye. Bakashe ezalaka na baesepelisaka mbota likasu. Théâtre na kala, na rappeler bato bamoma kaka bainternet oyo eyaki boye, ekomaki basystème ya likelemba. Balikelemba esalemaka, oyo baoya otune epa na nga, ezali kelemba. Tozala nombre ya 4 5 personnes, tofutamaka te. Na yo otune epa na yo, yo mpe so osali, obenga nga, yo mpe osali, c'est bongo. Boata na 10 personnes na kati ya groupe ya likelemba. So osali film, bato wana bazala na casting, obengi bango, bayo jouer ofele. Oyo mpe mosusu asala film, abengi bayo jouer likelemba. Mais Bellevue ayaki koboma mbota likasu, ayaki koboma système ya likelemba, asali Bellevue TV, apusi makanisi ne mosika, aide bandeko mosusu basala bachaîne, asoutenir bandeko mosusu na bachaîne. Lelo azala victime ya baantivaleur mpona bainsulte, mpona kotraite bandenge nyonso bakotraite ye. Tozala quand même bato, tozala quand même bato. Est ce que motema ya mabe na biso oyo tozomema entre nous, est ce que? Tozela nini epa Nzambe? Voilà. Na moto asala bino mabe te, na moto azala bolingo ti lelo envers bandeko na ye, elongwa na bato ya presse oyo tokoki kocomprendre ye na bato ya théâtre. Voilà, merci beaucoup, Noko Prince Lomba, tozokende vraiment malembe malembe, mais avant tokota na zone ya turbulence, tosolana moke lisolo ya mariage civil oyo eza écrit par Bellevue Kanela patron auti na biso na choix parental, ayeli biso mariage civil. Mariage civil, pourquoi mariage civil? Mariage civil eza film moko bato batala yango. Voilà. Ok, non, ça bino bokende na botala choix parental, mariage civil. Nazosepela na écriture ya mama Bellevue. Ndenge azopusa makanisi na ye mosika ya kokundola makambo mosusu oyo bato bayaki biba, scénariste ebele bayaki biba, mais azobimisa yango, akundola yango, bato batala. Mariage civil ezokenda bien, épisode 1, épisode 2 eke bien. Nasi bomona déjà casting déjà oyo naosepela nango, surtout na lopango oyo, Paco, Décor, Naomi Lifwakenda, ya na trio wana ya mabe. Mama na trio. Koto tomoni papa Kofi, même lopango papa Kofi, Marie Hélène, mama Marie Hélène, Junior aza wana, Bellevue aza wana. Bellevue abota de bana na ye. Voilà. Papa, bana bayebi bapapa te. Daily oyo aza mwana ya Bellevue na Presley, voilà. Tout ça kitoko déjà. Oyo tomoni déjà Gingombe na Leya oyo baza kotake Marie Hélène, baza belle sœur na bango, kitoko. Kote oyo tomoni Dacosta, Ronel, bana ya mama Top, namona mama Ani Biasi, bana ya mama Top, ezokende déjà dans le bon. Côté kuna tomoni Gr Manzete vers biso, Marie Jeanne Bolole, Gesho Spone, tout ça ezokende kitoko vraiment. Na osenga na communauté tout partout dans le monde, boconsommer film mariage civil plutôt, mariage civil. Bomona oyo nini oyo mama Bellevue abombeli biso na film mariage civil. Boconsommer, bokende mpona Bellevue TV, bopartage, bolike, boconsommer. Famille bota TikTok, namoni bolembi, bosala nde bosalaka, kokata baparti ya mike mike, bopanza. Famille bota TikTok, famille bota partout dans le monde, baamoureux ya théâtre, baoyo bolingaka théâtre na biso, bolingaka baartiste na bino, surtout baza na kati ya film ya mariage civil, boconsommer sans modération. Bozala jamais déçu. Nazolinga na espace ya 24 heures, il faut 100 K. Eza nango normal po tona plus de 250 000 abonnés. Sola mutu moko opartage na 100 personnes, soki boa 10 000, non? So boa 100, 10 000. So boa 1000 personnes, 1 million quelque. 1 million. 100 000. Ozo kopanga. C'est-à-dire que bopartage, bolike, boconsommer mpenza film ya bino mariage civil. Mpe babosana te bakende na Candy Star, oyo eza bongo dans l'ombre de mariage, si dans l'ombre de mariage. Oyo eza bongo écriture ya Dieu Mudurba, oyo aza cordon ya Candy Star, oyo akomela bino film ya Oncle Bado. Bokende mpenza, botala dans l'ombre de mariage, titre yango dans l'ombre de mariage, mariage civil. Omona coïncidence wana. Non, ezolakisa que Bellevue na pembeni na ye aza na bato baa na mitu. Ozopana pembeni na ye aza na bato baa na mitu oyo bazoréfléchir pembeni kaka ya mama Bellevue. Ozopana bazopusa makanisi na bango mpe koma mpe na makanisi ya la patrona. Mariage civil, dans l'ombre de mariage, tout ça, et qui est bien, et qui est vraiment bien. Et bopesa confiance na Bellevue TV, bopesa confiance na Kalista. Nazolinga deux chaînes wana ekende ndenge moko. Merci na yo ndenge oraisonne nga mpe na plateau. Voilà, ndeko, to toloke likolo ezalaka na libaku te, mais mokolo akutanaka na libanga nda comprendaki likolo eza na libaku karama mpe koti bafumbali misuni batiki baposo pilipili na tomate elataka variété moko, mais jamais ebeta équipe moko. Mbisa abengama jamais likayabu sans pourtant amongwa ekota kati na ye. Oncle Prince Lwamba, lelo oyo lere ozomona mondire bazokoma film na Candy Star, yo mpo oza scénariste. Esalaka ndenge nini? Ya des gens bayebisa nga na tunu question oyo: est ce que omona yango mwa keto te mpo oyebi okomaka film? Est ce que esalaka mwa ngengeke? Maso nakoma na koma. Ah, d'accord. So nakoma na koma. Modiba aza frère na nga, aza scénariste, metteur en scène, abandi mpe mosala okala. Oyo ngai nakozala nango eza kaka chance ya kopesa baoyo bazokoma. Toza famille, ozo kopana ntango toza famille. Soki moko avoyage, oyo oluka nketo ya nini? Soki moko abali, oyo oluka nketo ya nini? Ozo kopaninga, toza famille. Soki esengi nakoma, nakoma. Soki ngai kokoma, nakoma kala depuis 2019, si je me trompe pas, na Bellevue TV. Ozo kopaninga na Bellevue TV. Soki okoma, nakoma kala, même na Kandi Star. Marina Lab aza témoin. Mama Bellevue ayebisanga mpenza boye: la patron na Kandi Bellevue, Prince, bongisaka film okoma. Na miso ya Marina Laba, tofanda mpenza boye: bongisaka film okoma, Prince, bongisa koma film, bongisaka film osala déjà ekota. Ti lelo azela réponse taka azwaka te. Oye pourquoi? Nalingaki nalongola bato image oyo bato bazalaka nango ke Prince aosoutenir Bellevue mpona atia bafilm. Ensuite nga asali na Bellevue 2 années, baane ebele. C'est ma sœur de longue date, tosali ne baane ebele. Nazalaki nde na intérêt te. Ntango tofonctionne, ntango tozalaki na baBellevue, na baPiro Ndombasi, batide ngange, babroni tusevo, bachapelet, badame suluzolo, baHerve Aurore, bacoquette, bamanager mpe ya son âme, tozalaki na banini? Ozopanga, tozalaki na banini? Tozali na biso na eloko te. Ozopanga, tozali na banini? Tono débrouiller kaka. Surtout tozalaki ki amitié oyo tozalaki nango, tonokutana heure nyonso, tozokabola eloko ya kolia, tozokabola eloko ya komela. Bemona l'équipe ya Belvi na Matonge, Belvi azalaki na eloko nini? Ozokomprendre, azalaki kaka azodébrouiller kaka vie na ye. So ntango tozalaki wana, nazali na intérêt moko te epa na ye. Ozokomprendre, intérêt ya nini nazosoutenir sœur na nga? Par rapport ngai na préféré na soutenir ye. Mais s'il apasaki sœur na yo? Ngai na préféré na soutenir Bellevie, oyo Bellevie ayebi kopesa motu valeur, ayebi koconsidere motu. S'il ayebi koconsidere motu te. Oyo ezaka important na vie, même teka nde oza boye, soki place ozali to place oyo ozolinga okende to place ozali, soki considération eza te, bazoconsidere yo te, okonini te. Ozopenga na Bellevie depuis kala ti lelo, ayebaka koconsidere bato, azala na considération ya bato. Ozopanga, c'est oyo eza important. Yango wana na motu oyo oyebi ke ndenge bozalaka nde na kala, bozalaka bien, banobetana mpe bacope. Botongana mpe. Mais na moment moko boye ba 2020, moto achange comportement. So moto abongo, selon yo, na olia kosoutenir ye teka na Prince oyo bango bayebi, na Prince oyo naleka na TKM, papa lobe René Molingaki Manteke noir blanc, oyo bato mosusu na théâtre oyo baa mpe na bakombo baleka na basera noir blanc te, baleka na basera noir blanc te. Nga aleka basera ba noir blanc. Na Prince oyo na travaille, na travaille te, nayaki na groupe ya Tatuka Lombo. Biso na bala Richesse, Mike la Richesse, naleka na Raga, Raga après Raga Plus. À l'époque, directrice ya programme mama Françoise Vita, na Raga Plus, na Raga ezalaki Mbwibwebwe, si je me trompe pas. Obe na CV ko. Naza Prince oyo na kota Nzonzing na VHS oyo à l'époque Nzonzing ezalaki chapeauté na, naloba, groupe soit bala badadi Dikambala mpe ya son âme, bamira Esa mpe ya son âme, ba nani, ba mpe na biso, kombo ezokima, groupe soit bala mpena bazalaki na tête na groupe Chic Choc. Loyenge. Bachani Fai bani, tout ça. Après ozwa baleya, nazala baseri wana VHS, baofuta par tableau. Ti tolongola veste, toye na CD, ti lo to na YouTube, naza kala, bayebi. O mpe nasala baproduction, nabenga bango, nafuta bango. Mpe à l'époque naosala filme, nazolandisa, à l'époque naolandisa filme. Alors soki considération eza te, alors tofonctionne comment? Voilà, soki considération eza te, tokofonctionne et comment? Prince Lwamba, tozokende malemi malemi na yo, mais avant tokende, naza na turbulence yaki na question moko eyaki awa vite fait par rapport ya matanga ya Chaka Congo. Mais ya na Barezi alobi ke eza Barezi Baza alobi ke yo na Yams faut boorganiser matanga wana. Ça dit ya quoi? Koloba omo pourquoi? Na contexte nini alobela yango? C'est pour cela nga mpe natuni yo, na contexte nini ye alobi boorganiser matanga wana? Ah, ma préféré tu ya organiser. Et pourquoi? Pourquoi? Bomonaka te abatre on arrive Chaka. Napesa poudre na yo moko. Te, problème te. Boye omonaka te bato bakokana na vie. Baresus otali, bakokana mpe Chaka fort. Bato bakokana na vie, bato mpenza bakokana na vie. Baresus otali boye, akokana na vie Chaka. Même ata na telemeli, même ntango alataka pantalon ya pantalon ya tissu nde esalaka. So otali, bosala video, bafoto ape Chaka. Bosala video. Mike bokoyede biso. Bosala video, etelemela ve Chaka nde ando otelemela na Barezi. Ndenge mo eba match ya bafoto. Nabi ntango Barezi atelema, alataka pantalon ya tissu, omona esalaka ndeni, esalaka boye ti. So otali mwa moto ya Barezi, otali bato na vie bakokanaka, bakokanaka mpenza. Bato na vie mpenza bakokanaka. Voilà, merci beaucoup. Bato na Barezi mpenza doit mpenza ve Chaka. Omoi bilo mosusu ezaka nini? Oh, mais moto akokana na Teke, moto akokana na Exode. Bon, mais soki Barezi akokana na Chaka, Chaka Congo. Eh oui, so ye nde fa luka so azala na kati ya organisation ya matanga. Ah d'accord. Eza bena bien. Mais par rapport à matanga de Chaka, apparemment baartiste et comédien banégligé artiste. Banégligé te. Tomonaki présence ya président Masumu, président Rock Bodo Bokabela, président Saisai. Saisai azalaki déjà na morgue. Okay. Apesa mbongo bambome. Tomoni présence ya babijou lakini bazokendaka kuna, baartiste ebele bazokendaka. Tomoni baprésence ya bato bazokendaka. C'est ve Chaka eloko topese merci kaka eza baobsèque neke bien, surtout na baartiste comédien. Faut bakota likambo ya ve Chaka, po ve Chaka nga azolobela nano biso. Ah d'accord. Po ve Chaka abundi trop mpona baartiste comédien. Asauve mpe bavie ya baartiste ebele mpona badémarche ne wana. Akundi mpe baartiste ebele, mpe aide baartiste ebele. Alors eza matanga te to baartiste bango négligé. Faut bakota likambo oyo. Omoni bave Masumu to bamonaki bongo, basali bloc, bake na famille mpo basoa na famille. Bamusicien, baartiste comédien, baartiste musicien, baartiste peintre, baartiste nyonso tout mpo basangana mpona kohonore ve Chaka. Azomérite bahonneur. Faut balele mpena nde mpe balela baartiste ya minene. Amutu moko mpe faut so otali mpe bien, faut basele mpe monument. Normalement. Mpo toyeba yango après ke topetre mutu monene. Toyeba yango après par rapport ya bacas oyo ekomelaka baartiste, surtout baartiste oyo bazalaka négligé. Par rapport ya bacas oyo ekomelaka baartiste, tokoyeba yango que topetre mutu, vide etikali, vide etikali. Nana koassume baresponsabilité wana. Ya mwa mpasi. Ve Chaka anopesa baénergie nyonso mpona mosala wana, baénergie tout mpona mosala wana, kotambola heure nyonso tout andopesa vini mpenza na makambo wana. Mais nabiki ata place ya bien. Nzambe mpena azwa molimo ne pema na kimia, na kimia. L'État a s'impliqué na baobsèque ya Vechaka, surtout ministère ya Culture des Arts. Faut bakotama na bango po alelama na bahonneur. Souvenir nini malamu ogarde ya koperdre Vechaka lere azalaka vie? Surtout na video moko boye, mama tono. Yabengi Vechaka, Vechaka. Mais tonton abi oliaki 50 $ mbongo Belvi apesaki. Veshaka, ah, Veshaka ye. Na moment oyo biso tobima na tono, tosala video, Veshaka okita la 50 $. Veshaka abi, oh, mpona 50 $ yango osala makambo tu o mpona 50 $ esalaka mbutu. Mbutu mbutu akosakana te, mais na bacommentaire bato bazalaki pour Veshaka, bazalaki contre tonon par rapport ya ingratitude oyo azalaki nango envers Veshaka, parce que video wana, na ndenge video yango ekotaki, Veshaka obenga nga. Opelele. Dernière fois namona, tomona na ye, naoleka na Prince Kasavu liboso na ye, popa na ye eza na nsima, liboso na ye eza Soneka. Aparke voiture na ye na Soneka na te, so akutaki kaka na Soneka wana, babima nde namoni ye, totemi, tosoli ye, nga aleki na nga. Dernière fois namonaki yango wana, kosolola nde nayaki kosolola na ntango obela, nakomeli ye, répondre nga, Nzambe nayebisaka, Nzambe osala oyoka bia obima, mais oyo biso tokezona eya makanisa Nzambe. Autrement. Merci. Dans toutes circonstances, il faut glorifier toujours l'Éternel parce qu'il y a un maître temps et à circonstances. Mais chaque tozalaki ne dans le bon, donc tozalaki na ye, yaya baleki na ye, ve ya bapeti na ye, donc dans le bon vraiment. Donc ve Chaka, paix à son âme. Mais sincère condoléance na famille biologique ya ve Chaka Congo, mais sincère condoléance na famille artistique mobimba, puis na bandeko tu oyo bazolela na biso ensemble. Tokota na zone na turbulence ya likambo tovandi na plateau na biso, vraiment ya bapropos teni. Naza na mposa otanga komba motu te, na mposa otanga komba motu te. Émission eza yanga. Pose no baquestion. So otangi koma motu, na bimi. Obima te mpo eza émission na so otangi koma motu na osala. Te, respect na nga, faut respecter ngai siko na émission na nga, voilà. Ngai wa patron ya plateau. Il faut protéger mpe invité na. Na protéger invité na ngai. Yango na bino kasi so otangi koma motu, natelemi, yo pose nga question. Mais naza censé otanga nkombo ya motu wana pour que ozwa te korépondre bien. Pose nga question kaka, bato otala. Bato bacomprendre question. Merci. Ya lobi na poser question, bato baza bakocomprendre motu nazo poser les questions. Tomonaki mama moko boye na plateau, aleki pour insulter Bellevue Kanela patron na bapropos tout oyo atiniraki contre Bellevue Kanela patrona. D'après yo, etaki communicateur ya Bellevue Kanela patrona, ozwaka temps ya kosala promotion ya bafilme, mais moto azwi temps ya koleka na plateau, ya kovanda na plateau mpo akota na vie privée ya motu. D'après yo, osali yo no ndenge nini? Shamazulu, oyebi nzembo ya Shamazulu? Otuna question na répondre. Nzembo ya Shamazulu, oyebi yango nti? Ouais. A Shamazulu, mawa trahison na yo mpo ozanga lupemba, mawa trahison na yo mpo ozanga ye Shamazulu, ozanga référence, okobonga jamais mpo motema no mabe. Oh, c'est vrai. Shamazulu. Otya poudre, okobonga jamais mpo motema eza mabe. Shamazulu. Shamazulu. Kofi ayema nzembo wana na mpasi na motema. Mpasi na motema, ok. Shamazulu. Eza mpe déjà ingratitude. Shamazulu. Tianga mpe lelo, bo excuse nga, lelo parfum eza te, naye na parfum te, natia ta poudre po Shamazulu akobonga jamais mpo motema eleki mabe. Mais évite mpe bacouche bangolo ozotia, ezoboma jeu. Eza histoire ya Shamazulu. Tokopa nango. Voilà. Ane Shamazulu nkento motema mabe. Bellevue asala bango nini? Soki ofandisi bango na plateau, otoyi bango, soki bazalaka na mauvais souvenir moko boye, batika yango mpona Bellevue, baa nango te. Baka na babonne souvenir ya baa nango mpo Bellevue, bagardaka ti lelo basouvenir ya babomba. Mais tellement aza Shamazulu kento ki motema mabe tonda ye, moto afandi na plateau na rage contre Bellevue, bapropos moko aoteni contre Bellevue. Bellevue asala nini? Mai ya miso ya Bellevue ekoganga un jour. Orpheline de père et de mère. Papa na tika je crois na ba 3 mois. Maman Louise, paix à son âme. Maman abotela biso maman Bellevue. Akolisi Bellevue, abundi atangisi Bellevue. Apesi Bellevue éducation esenge apesa ye. Alakisi ndenge nini bavivra na bato. Soki oza nango moto ya libanda ata ya famille na yo azangi ya problème te lokuma famille mais moto ya libanda so oza nango pesa mpe moto ya libanda bato tout alakisa Bellevue que ndeko na yo ezaka te oyo bobotami na ye na famille baoyo mpe baya libanda barelation okosala libanda baa bandeko komisa bango bandeko nde Bellevue akomisa bango bandeko. Mais malheureusement Shamazulu motema mabe keto envers leki na ye. Bakombo oyo bobengaka bango ya lokumu oyo akoma nango oyo soki mama te esangana na kombo wana. Mais yo mpe sala effort babenga olobi la patrona. Okay. Sala effort babenga yo la patrona. Est-ce que Chama Zulu na vie na ye esakabela mutu ata $50? Azwa ngo wapi? Azwaka te. Azwaka wapi? Azwa wapi? Ana chaîne YouTube. Azwaka wa malembe. Yabi revenu ya YouTube. YouTube Studio. Yene batala revenu ya YouTube Studio. Naza porte-parole ya artiste munene pe. Eya pasi pe mawa. Okay. Namonaka basuspendaka Bichou la reine awa ti. Je crois dans un monde où réellement vivante, je crois. Basuspendaka Bichou la reine awa ti. So bato mosusu bazwaka suspension te pourquoi? Bato mosusu bazwaka suspension te pourquoi? Bango baza na succès koleka. Succès par rapport à nini? Baza na kombo, baza ba aîné, baza ba Nabi, eh? Oh. Na ba ancien. Yebi mbula bijou la kana bana nzonzing. Yebi mbula bijou la kana bana nzonzing. Bijou la kana bana nzonzing bosa Shamazulu. Oh, boyebaka histoire te ah. Aya akuta bijou la reine na nzonzing. So siseni boloba toki ancienneté ni boloba. Tango bijou la reine azosala théâtre na groupe Nouvelle Loenge. Ye na bali pe théâtre te. Bobosana histoire okoma. Soki oloba mpe abandi théâtre liboso ya Zena, toloba mpe abandi théâtre liboso ya Bakata. Bijou la reine basuspendaki ye awa na Aimons-nous réellement vivant. Bakonza ba Aimons-nous réellement vivant. Mote. ANTPC lisusu fo. Comment moto okoya na plateau, fandi na plateau, ofandela kombo ya leki na yo to mwana na yo, totiaka mwana po bevala mwana pa na ye. Okay. Beva mwana na ye. Babe babe à peu près te. A mwana na ye. Na kimutema mabe nyonso tu. Eya pasi. Yango moni ngai bolimbisanga ngai naleki awa. Oui, boyebi bien na famille libota, tout ça. Mais sur le moment na oloba oyo, na oloba en dehors ma famille libota. Okay. La patronne belle vie. Soko otala émission oyo, na oloba en dehors famille libota. Okay. Nga moko siko prince loi malafai na oloba. Na oloba na kombo ya belle vie te, na oloba na kombo ya famille libota, na oloba na kombo na nga moko. D'accord. Po ezala te ke o ben va benga o longola émission wana. Okay. Non, na oloba na kombo na nga moko. Trop c'est trop. Maman Top tobola sali sortie médiatique ah 2024 il faut tout changer. Ba débloquer pe. Oui, Maman Top a dit 2024 il faut tout changer. Tout changer. Voilà. Mais yo ye pou. Abomi na actualité, Duche abomi na actualité. Nayebi te ozo comprendre place na okende. Très bien. Bana balingi division na théâtre. Mama Top aleki. Alobi 2024 oyo ba oyo na blokaki na débloqué, ba oyo ba bloqué nga bango ba débloqué, to déblocane. OK. 2024 oyo faut to changer. Mais yo ye ofai na plateau na motema mabe. Obanga Mama Top aya kuna. Babenga ya au jouer. Mais bakomi mpe na posa Mama Top po nde badébloqué bongo, soki lere mosusu appel Mama Top déjà faut akende ko. Mais so Mama Top akende kuna, anozanga bafilme mosusu te. Wana Mama Top nano anozanga Chamazul. Yo mona Mama Top ndenge ajoua. Très bien. Ya Nicole Ebakata, omona ndenge ajoua. Très bien. Bamilololeka, bomona nde bajoua. Très bien. Baétoile mane bajoua, bamama ani biasi biasi, omona nde bajoua. Bavie ya Queen Made, omona nde bajoua. Oh, ezaki motema mabe, totika makambo oyo. Okay. Leki comment yaya to mama respecter leki po leki pas respecter yo. Vraiment. Respect ezalaka réciproque. Mais ntango yo ozoya na bapropos moko ya mabe mpo na leki, ntango mosusu leki ala monoko oloba te, mais eza bato mosusu ya bathéâtre bala monoko oloba. Vraiment. Nga ye na ye na plateau, naza choqué mpo na bapropos na ye, mais na ye boye mpo na famille libota te, mpo na bayebi te. Na ye comme artiste, scénariste, ya kotelemela makambo oyo ya mabe ezoleka na théâtre. Yo nalobi ke Mama Top aye, alobi année oyo faut changer, mais ndeko mwasi Shamazula ye abalusi. Ndeko mwasi, otangaka kombo, eza problème pe te. Te, nga bia non, topesa, napesa espace te. Ah d'accord. Napesanga espace te. Ti sikoyo nazo incité. Tezo koincité te, okende pembe, osolaka pembe. Est-ce que Shamazula eza insulte? Non, même pas, eza surnom. Ah, ok, eza insulte. Na se référé kaka na nzembo. Na nzembo ya Shamazul par rapport pe ya réaction na mama okotikala na bizaleli ya kala. Moto alobi no alo zongisela moto akabeli yo. Mawa jalousie na yo po ozanga lupemba. Mawa jalousie na yo po ozanga lupemba. Voilà, merci. Shamazulu ozanga référence. Shamazulu ozanga référence. Okobonga jamais po motema no mabe. Merci beaucoup. Mutuna oyo eyeka ndenge olobi be jalousie tout consort. So oyebi otanga na Sinark, na Sinark. 5 mamans ya Sinark, ou jusqu'au preuve du contraire, baza na top. Ekozala na 5 artistes. Dina la douce. Dina la douce. Nazwi Sarah Masiala. Sarah Masiala. Nazwi Belinda. Belinda. Nazwi Theresia. Nani Caroline Mikolo, Caroline Alikolo. Caroline Iko, maman je te salue. Na TikTok. Na biso tapoter, tapoter, tapoter na TikTok. Envoie les trucs. Caroline Iko la pesi yo mbote. Je te salue mamouche. Caroline Iko. Ma maman chérie. Maman Jeanne. Maman Jeanne. 5 ekoki. 5 ekoki. Mais obosani mutu. Olobaki 5. Bakisa bino 2. Eh, olobaki 5. Nga na 5, bakisa na 2. Te, respectez la parole. Olobaki 5. Non, eza émission na moni ke baza mo ebele. Nalobaki 5. Olobaki 5. Mais baza mo ebele. 5 ekoki. Na bakisi 2. Te, olobaki 5. Te edenga ti. Non, non, non. Nga na 5 edenga. Non, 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 edo comment? Edenga te. Odo comment? Bon, nga na bakisi 2. Te. Na bakisi 2. Te, obakisa na te. Sarah Marcel. Bo Sarah Marcel. Natanga Sarah Marcel. Tangi te? Oh. Tanga batanga Dina na 12, natanga Sarah Marcel. Bo tangi Thérèse te nde. Oh, natanga na Caroline Likwa. Natanga Belinda na Mama Jeanne. Bo Thérèse. Oh. Mais abia, yo lobi nanga nini? Nga tosola kaka. Oyi bato bazala na Sinac. Est-ce que yazala na Sinac? Nabi oyo baza na Sinac, na bazali na Sinac te. Mais moi sikoyo bino bato oyo bokotisaka bato na ba complication. Déjà complication. Est-ce que yana azalaka na Sinac? Yana. Nauta kuna te. Yo lobi bato baza na Sinac. Ah d'accord. Moi sikoyo. On comprend nango? Olobi bato baza na Sinac. Non problème, tokei. Mane toza na tosola kaka. Omoni yo voulez nini? Faut soki sala ngai yana azali na Sinac. OK, olingo otanga. Nanga atanga. Soki aza na Sinac te, natangi bato baza na Sinac. Ah d'accord. Mais uto olobaki année 2024 maman na biso alobi to changer. Ba déblocane to déblocane. Mais lisolo moko bike bazobanga, nani azobanga? Parce que toyebi kaka kuna na SB moto ajouaka mama eza Thérèse. Est-ce que c'est que Thérèse moto azobanga? Ya Nicole ajouaka mpe kuna. Nayebi yo nakokopanda yo te. Okomprendre mpe te. Est-ce que Queen pas jouaka kuna? So natangi koma motu te. Moni sikoyo. Voilà, merci beaucoup. Vous comprenez que tu as pris Noko. Il y a famille Libota. Omoni sikoyo place oliko yo sikoyo yo na comprendre yo okende nini? Te ka ndeka to. Selo yo. Non papa papa bakusu. Oh. Mais ngai ntina aza awa naotanga koma bato te. Soki na komba sere na ngai ya na sere na nga. Naotanga yana kuna azalaka ye moko te. Ah d'accord. Ya Nicole Ebata joueur pe kuna. Ah d'accord. Queen pas joueur kuna. C'est ça. Oyaki na Sinac. Obitaka nga 5 personnes na Sinac. Otangi. Natangi 5 personnes na Sinac. Nasengi na nga de ya kala. Na ote nazangi, pardon, olobi yo nazangisi moko, olobi nanga ya nabi ya nazalaka so na Sinac te. Yo olobaki nanga tanga bato baa na Sinac. Ah d'accord. Omoni sikoyo. Merci beaucoup, pas de problème. Yo olobaki nasala nini? Na biso obakisi nanga de ya bato ya kala bakenda. Mami la chatte. Mami la chatte. So c'est. Mamulopo. Mamulopo. Bakenda ba voyage. Yobi deux oyo bakenda ba voyage. Obi deux oyo bakenda ba voyage. Mami la chatte. Voilà. Mamulopo ba voyage. Ba voyage. Voilà, donc on est vers la fin, donc abona biso na yo, donc abona na yo. Ah, tu ah bena donc abona. Ah non. Na okende su pa ite. Oh, oh, chance c'est pas. Na ozo ka chance kaka. Donc abona biso na yo. Lelo bena donc abona. Wa devant scénariste. Oza oui na devant scénariste betera scène. Si. Omoni don nzamba pesa biso. Ya pasi polongo yango. Pas de problème. De oyo ba voyager bakenda. Bakenda ya problème. Obi de oba de bakenda. Ouais. Ba voyager. Voilà. Mami la chatte na mamulopo. Na mamulopo. Mais voilà, pas de problème. Pas de problème. Mais question sur tout bona. Outo loba wana oloba état que Prince Luamba oza comédien non na contre famille Libota. Là ce qu'on a ils ont ici état que na famille Libota. Noko ya famille Libota Prince Luamba papa Lutumba parce que na annonce nanga déjà na bandaki bongo. État que communicateur ya famille Libota, communicateur ya Bellevue Kanela patronne o sala promotion ya Bellevue Kanela patronne. Ovai na ndako batini yo vidéo ya Anna vai na plateau pour insulter Bellevue Kanela patronne. Ana conseil na poso pesa ya Anna conseil ya ba propos na ye concernant Bellevue Kanela patronne na plateau. Asali émission ya bongo. Ouais, asali émission ya bongo. Asali émission auto sala émission. A insulter les. Ben lobi n'importe quoi oya lobi. Pour ne pas bato baolanda biso bayebi ya Anna mambo lobi na télévision. Pour ne pas to bandela makambo comme monotonie. Ngana na poso opesi ka conseil na ba propos teni ya Anna na télévision. C'est vrai elona loba toboma théâtre na makambo wana. D'accord. Théâtre toboma na makambo wana. Totalaka mpe ya moko ba bien faire moto. OK. Totalaka mpe ya moko bolama moto. Voilà. Po ekokanga un jour. OK. Est-ce que so mona Bellevue afandi na plateau pour ayela ba propos moko ya mabe mpona bandeko na ye? Nalongoli Bellevue. Mpona baki kotiangana na plateau te lokola famille Libota, lokola nazongisi yo te. Ndenge nazala comme artiste. OK. C'est tout. Ya Nicole Ebakata. Ils sont mona ya fai na plateau. Aye na ba propos moko boye ekoki ko léser bandeko na ye. Ya Nicole Ebakata. Mama Annie Biasi Biasi. Ils sont mona ya fai na plateau. Aye na ba propos moko ekoki ko léser bandeko na ye. Tolano tanga na kotanga ebele. OK. Alors, pourquoi pas tokolandaka lokolo ya bato wana te? Ba mama bipendu, ba mama pembele, ba mama bolingo, ba mama bomengo, ba mama mabele, surtout ba mama kimpala oyo babanda théâtre liboso. Bazalaki 11, batikalaka 3. Na papa Moussa na mama Moseka bana poto. Baotala théâtre na bango lelo, place ekende. En nini tozoya nango? Mama Pembela fandi. Tango bataka ba vidéo bon balelaka. Nata yi vidéo ya bakozala touché. Ya Thérésia. Ya koya na ba propos moko ya mabe. Pourquoi pas tozo, mpona nini tozo se respecte te? Yaya leki, yaya respecte leki, leki arespecte yo, mama respecte mwana, mwana pa respecte yo, mpo ezala respect, ezala réciproque. Est ce que esi bomona Beve afai na plateau aye na bapropos ya mabe mpo na bandeko na ye? Aya na maloba malamu, maloba kitoko. C'est ça, to éviter babiloko ezosala bien te. Tala, nga so nayaka na plateau mpo na famille libota, nayaka na bainsulte te, nayaka na baparole moko te kochoke bandeko, surtout bandeko ya théâtre. Nalongola oyo bachroniqueur, bachroniqueuse oyo ya bamafinga bazala na babako wana, ayaka koreka te. Bon, basere na biso wana, nazalaka na barespect na bango. Nga te ya Gabi abungi boye, jamais naoya na bapropos moko boye mpo na lese ye. Aseur na nga plus de 20 ans, ya Nicole même, mama Top, bango tout. Yana aluka na moment oyo abongisa na kote na ye, nano chaîne na ye, akɔta na badistraction te. Sere na ye abongisa na ye. Mais obongisa ndenge aussi longtemps aye kotenir bapropos moko eza vraiment choquant. Et puis il y a des gens oyo babengi mpo badéplorer surtout comportement oyo yaya na sur émission wana ota kosala. Donc ezo plaire bato te. Il y a plein de gens ezosepelisa bango te, parce que okotisa na autorité, na ex autorité, ex mama, ma présidente ya mboka oyo, na makambo oyo ya koloba biloko to alobi wana, po n'est pas vraiment tobandela makambo wana, mpona omona yango eza salité. Napesi kaka conseil. Yango wana. Merci, nous sommes vers la fin. Po tokabwana ezokufa. Théâtre ezokufa. Théâtre ekufa. Mot de la fin par rapport à émission oyo. Théâtre ekufa. Yana napesi kaka conseil. Benza aza sœur na ye, aza ndeko na ye, ayebaka koya bapropos moko boye ya bien mpo na ndeko na ye, eza bien. C'est ça. Napesi mpe su conseil, napesi ya na conseil, napesi su conseil na Shamazulu. Ah d'accord. Ndenge Shamazulu mpe alekaki na émission na bapropos moko ya bien te mpo na Belleville, atika. Ape conseil na de bato. Na Shamazulu, na ya Anne. Ezozala bien te. Ok, dédicacé tokamwa. Merci. Orange oyo eza couleur ya mabe, Nzambe, orange yo. C'est bon, c'est le dédicacé. Yo eza conseil napesi. Opesi déjà. Napesi yana, c'est ma sœur. Ouais, na sama. De longue date. Ok, ya Anna. Ouais. Napesi mpe conseil na Shamazulu. Kombo ezobomaka mabe, Shamazulu. Batika makambo ya bien te. C'est ça, exo ndenge wana ti. Osola. Dédicace tokabwana. Non, c'est bon. C'est bon, hein? Merci Charo na rutu cha mamage na para para yefsi na bana dodo na balafu bakimongila embondon cry. Charo na rutu cha bandeka babage ndeki atuta toloke likolo ezaka na libaku te. Mais mokolo akutanaka na libanga nda comprendaki likolo eza na libaku. Karama mpe koti bafourmi balie misuni batiki baposo pilipili na tomate elataka varese moko, mais jamais ebete équipe moko. Nzinzi bapesi ye miso komona ya bula, azomona baimmeuble, azomona baamer, or kamonaka saleté na poubelle néglige. Mokokoli ya manga okoma olenge banzinzi bakolanda yango mopepe mwanaka te, melere eningisaka makasa. Bato bacomprendre ke mopepe eleki wana, allez-y comprendre directement te kaloba boye. Pourquoi? C'est le temps, le mbeli piqué par machette eyo ya kwalaba tobenda bino misino nzoto kala te, bobima transparent. Merci beaucoup na mama Bellevie Candela patrona, mama chérie, merci mpona écriture ya kitoko, mpona film ya kitoko okomeli biso lisusu, parce que lelo toza le 1er février, deuxième épisode déjà. Kala te boconsommer vraiment film. Déjà 250 000, 250 cas déjà ya baabonné. Donc objectif na biso 1 million pour que tozala kimia. Donc voilà, napesi. Bureau ya mama mbote, napesi basani ya mama mbote, napesi bilamba mama mbote, napesi makolo poussière oyo bofingaka mbote, napesi kitoko ya mama mbote, napesi restaurant ya mama mbote. Nakoti na cuisine, namoni cuisine ya mama, napesi yango mbote, basani napesi yango mbote ebelele. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele.